Na kombo na nzambe tata mwana tata molimo mosantu batata ba mama ba jeune toyoki ngonga ya mibale ebeti nde tokosenga nzembo ya bato nyonso na oyo abonami na ntina na nzembo soki yango esili nde libondeli ya ouverture ekosalama na mama Selo Hortense na kombo na tata mwana tata molimo mosantu. Amen. Tata Nzambi mfumu wetu Yesu Kristo enge tata mwanda vile. Papa dantete tufutu di matondo mamingi munakebo tukebele fuku dia mvimba utukiesi sekia mulungu kia unu kia lumingu. Lungu kia nene papa kinge wa vuanda mutala beto bana mukusani sina. Tuvila kana kumuna nkengo takutuiti kila beto bana pakutua yanga lala. Katula miyangu ya tantu sata na mtima medo utuwana zola. Kadi zola ikufika halambisa uonzo papa. Katula bimbevo. Kadinitwa kimbevu kaisa lako ya ngulo ya bisalamu. Utusundisa maonzo meneto. Nsato mpe mvita za neto ezinwa na muzai. Nuvamula kumpetu lombele papa musejua kwa ya onzo kumbanza Brazzaville. Yenkangwa onzo wa yele yao papa sumbu la bonza bakana na pi. Kutuvila kana kwa papa bika bisambu benu bebu sene katufukisa. Mondo mende molomba biko atuvangi la moto. Sadisa maonzo mbanti msukuru. Mkumbwa seye mwani mwanavele. Amen. Amen. Nzambe tata mwana tata molimo mosantu nde ntango oyo tokotanga mokanda ma tata Nzambe Psaume 65 9 à 14 et les cris de joie et les chants retentissent na kombo na tata mwana tata molimo mosantu. Amen. Toleki na premier tour de chant. Baina mipesi mobiva, ebaina yo, zozo, molimo nanga, nasalela yo. Baina mipesi mobiva, ebaina yo, zozo, molimo nanga, nasalela yo. Baina mipesi mobimba, ebaina yo, zozo, molimo nanga, nasalela yo. Sunga ngai, kabatela mibeko myayo, kamba ngai, nasala na bolimo. Sunga ngai, nasala misala myayo. Longisa ngai na mikakatano ya mokilo yo. Ngai na mipesi mobimba, epai na yo. Zozo, molimo nanga, nasalela yo. Ngai na mipesi mobimba, epai na yo. Zozo, molimo nanga, nasalela yo.
ngai, nazala na bolingo. Sunga ngai, nazala misala na yo. Longisa ngai, na mikakatano ya mokili yo. Ngai na mipesi mobima, epai na yo. Zozoto, pe molimo na ngai, nasalela yo. Ngai na mipesi mobima, epai na yo. Zozoto, pe molimo na ngai, nasalela yo. Sunga ngai, nabatela mibeko na yo. Kamba ngai, nazala na bolingo. Sunga ngai, nasala misala na yo. Longisa ngai, na mikakatano ya mokili yo. Ngai na mipesi mobimba, epai na yo. Nzoto pe molimo na ngai, nasalela yo. Ngai na mipesi mobimba, epai na yo. Nzoto pe molimo na ngai, nasalela yo. Biso baso awa homokili, tojolise bikela mumyayo. Baso ya mabe tosaleliyo, tosengise yo molimbisi. Kotika te tokufa sepamba, monisa mama na yo ya bonzambe. Zongisa biso motema mwayo, tobyanga malisusu bananga yo. Biso baso awa omokili, tojolise bikela mubyayo. Baso ya mabe tosaleliyo, tosengise yo molimbisi. Kotika te tokufa sepamba, moniso mawa na yo ya bonzambe. Zongisa biso motema mwayo, tobyanga malisusu bananga yo. Yahweh, yokela biso mawa. Yahweh, limbisa biso. Yahweh, yokela biso mawa. Yahweh, limbisa biso. Atanga banzembo toko yembelaka yo. Pangusa biso pisoli na miso. Atana misala toko salelaka yo. Zongisa biso motema moyo. Atana banzembo toko yembelaka yo. Pangusa biso pisoli na miso. Atana misala toko salelaka yo. Zongisa biso motema moyo. Yahweh, yokela biso mawa. Yahweh, limbisa biso. Yahweh, yokela biso mawa. Yahweh, limbisa biso. Atana banzembo toko yembelaka yo. Pangusa biso pisoli na miso. Atana misala toko salelaka yo. Zongisa biso motema moyo. Atana banzembo toko yembelaka yo. Pangusa biso pisoli na miso. Atana misala toko salelaka yo.
yango ekutami na mokanda ya Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Au mokanda ya kobima ukaputuku mibale nzela ya liboso kino zomi na sambo. Na kombo na Nzambe Tata Mwana Tata Molimo Mosantu ntango oyo tokomi na moment oyo tokobenga ngo moment privilégié oyo ngai na yo tozwi likabo ya kolela na Tata Molimo Mosantu na ntina na pasi ezingi biso yango tokobenga bato misato. Mama Emily aleka liboso, tobengi mama Gilva aleka liboso pe papa Long responsable papa Joris akangeli bondeli na kombo na Tata Mwana Tata Molimo Mosantu. Amen. Esika moko pe kola esika moko Nzambe na biso longola makanisi nyonso mabe na kati na biso bana na tozalaka na makanisi ya bonzambe oete Nzambe na biso kosepela na biso kopambola biso totiki programme nyonso utali bani tobelelaki yo tisuka na maboko na yo na kombo ya Nzambe Tata Mwana pe Molimo Mosantu. Amen. Tokosenga na Tata Selo Yuri akamba biso na programme yango ba mama Selo basunga ye fluki botambusa biso na kombo na Tata Mwana Tata Molimo Mosantu. Amen. Na kombo Tata Mwana pe Mosantu tosengi na Tata Selo na mama Selo baleka wana kozwa makabo fluki a diriger biso na programme yango.
na kombo tata mwana peli mosantu lelo ezali mokolo monene oyo osalaki opemaki opesi biso bato ya mokili oyo ete tokoka kokomisa yo moi opesi na butu nyonso tu ya mabe na ya malamu kasi mpona kosanzola yo papa ekomaka nde condition papa toza na esengo mingi opesi biso makasi oyo ete toya kosanzola yo toyeba mboko pamba te bamama selo batamboli po ete bazwa likambo oyo moto na moto akomisaki pambola esika euti na bato oyo bapesi na biso bete topesi te pambola biso na biso bete tosali mosala oyo pambola biso banda lelo ntina suka na kombo tata mwana peli mosantu amen, amen. Lecture et salamaki liboso na bandeko ekoyaki mwa mokesima lecture na biso liboso ezali na livre ya psaume 65 tozwi 9 ti na 14 tolekaki na 10 commandement ya tata nzambe na exode 21 ti na 17 sikawa tokotanga mwa mikanda nde mokanda ya misato tokotanga ezali Deutéronome chapitre 14, versets 22 à 26. Mukanda Yamitanu Yamose. Chapitre 14, versets 22 à 26. Nde toleki na mukanda ya Matayi. Évangile selon Matthieu, chapitre 5, versets 23 à 24. Tokosu Kisa na mukanda na Thomas Paul na ba Corinthiens, 2 Corinthiens chapitre 9, versets 7 à 8. 2 Corinthiens chapitre 9, versets 7 à 8. Wana nde mukanda ya suka. Na tango yonde tokobanda na mukanda ya Deutéronome chapitre 14, versets 22 à 26. Nde soki tozwi etangeli ezali boye na kombo na nzambe tata mwana tata molimo santu. Tu lèveras la dîme de tout ce que produira ta semence, de ce que rapportera ton champ chaque année. Et tu mangeras devant l'Éternel, ton Dieu, dans les lieux qu'il choisira pour y faire résider son nom, la dîme de ton blé, de ton mou, et de ton huile, et le premier-né de ton gros et de ton menu bétail, afin que tu apprennes à craindre toujours l'Éternel, ton Dieu. Peut-être lorsque l'Éternel, ton Dieu, t'aura béni, le chemin sera-t-il trop long pour que tu puisses transporter la dîme à cause de ton éloignement du lieu qu'aura choisi l'Éternel, ton Dieu, pour y faire résider son nom. Alors tu échangeras ta dîme contre de l'argent. Tu serreras cet argent dans ta main et tu iras au lieu que l'Éternel, ton Dieu, aura choisi. Là, tu achèteras avec l'argent tout ce que tu désireras, de bœufs, de brebis, de vins, de liqueurs fortes, tout ce que te fera plaisir. Tu mangeras devant l'Éternel ton Dieu et tu te réjouiras toi et ta famille.
Si donc tu présentes ton offrande à l'autel et que là, tu te souviennes que ton frère a quelque chose contre toi, laisse là ton offrande devant l'autel et va d'abord te réconcilier avec ton frère. Et puis viens présenter ton offrande à Dieu. Tokei na mukanda na Thomas Paul na ba Corinthiens. Corinthiens chapitre 9 versets 7 à 8. Que chacun donne comme il a résolu à son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Et Dieu peut vous combler de toutes ces grâces, afin que, possédant toujours à toutes choses de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute bonne œuvre. Na kombo na tata, mwana tata molimo mosanto. Amen. Tobondela. Ngai muumbu musali na yopo ninga na mokolo malelo tata nyonso ya bonzoto yo longola yango. Nguya na yo molimo na yo nde kamba biso. Kimia kaka tokosenga pamba te sika yo yawe nzambe na bulu ozali kimia nde kozalaka. Mapambo limpe mwana yo tosengi kati na biso na kombo misato na bule tata mwana nzambe molimo mosanto. Amen. Na kombo na nzambe tata mwana tata molimo mosanto ba tata pe ba mama. Toyebete lelo ezali mokolo monene pamba te ezali dimanche. Dimanche yango toyebi ntina pamba te toyoki na mabondeli. Ezali mokolo nzambe yasali makambo nyonso akei kofanda na kiti na ye na bokonzi apembi après avoir tout créé. Banyama mokili makambo nyonso 6 jours ye nzambe amoni ete nyonso ezali malamu. Pamba te nzambe asalaki examen de conscience ye moko atala obi makambo nyonso nasala eske ezali kitoko to ezali kitoko te. Amoni ete nyonso nasala ezali malamu nakende kopeni. Ndi alobaki ete 7e jour nga na yo tosala likambo mosusu te bobele kopema mpe kosanzola ye na biso bato toya kosanzola ye. Na ntina wana lelo mpe koinside te na kati na paroisse ya Liège tozali na likambo oyo tobongisa na ntina ya kokabela nzambe na biso ebengami dime to eteni zomi. Kasi na ntango wana ntango tokoyaka na ndako na nzambe batata mpe bamama tobandaka na banzembo. Banzembo ntina nango ekozalaka nini ezali kobondela kolela kosanzola nzambe na ntina na bolamu na ye kati na biso. Yango tomoni ete tango toyi après avoir koyemba nzembo ya silwa nzambi bakorale yembi ba groupe oyo instrument bango mpe bayembi nyonso ezali mpona kosanzola tata nzambe kokumisa ye mpe kolelela ye na ntina na maye nyonso ezali kosala biso mpasi na se na ntango. Ndenge sikoyo biso totangaki na mokanda mwa nzambe na kuna na badoyembo na bayuda 65. Loyembo oyo David nde ayimbaki yango. Alobi ete baye nyonso bafandi na extrémité ya mokili. Ceux qui habitent aux extrémités du monde, ses frères, des prodiges. Tu remplis d'allégresse l'Orient et l'Occident. Baye nyonso bafandi na mokili bazali na kokamwa na komona bolamu nini mapambo nini ozali kopesa na mokili. Alobi tango yawe alibokitaka mpona kotala mokili akoyelaka bango nde mapamboli. Mvula na ye ya mapamboli kokweyaka na baye nyonso ye akobongiselaka. Tango wana bilanga na bango ekobotaka tokomoni te oyo akonaki masango eboti oyo akoni loso eboti oyo akoni manyoko eboti etc. Mpona nini nzambe anokisi mvula na ye ya mapamboli. Lolenge moko na ngai na yo nzambe akopambolaka biso ndenge nini na ntina na misala. Mutu na mutu akokendaka mosala na ndenge ya kokeli. Soko okei mosala ye nzambe apesi yo nzoto makasi apesi yo lipamboli na ye ozwi mosala osali na suka na sanza ozwi mwa lifuti na yo. Ndenge bandeko na biso na bamboka
bango lokola musala ya bureau kozalaka te bakokendaka bilanga mutu na moto akei kosalelanga na ye me mpo ete biloko wana ekoka kobota ezendaka ete nzambe apambola yango akitisa mapamboli na ye mvula esengeli etenuka banyamo ya mike mike bakendaka kolia bazala te yango David azali korappele na nzambe ete ntango yo kokitaka ntango nyonso ntango koya kopambola mokili ntango koya kopesa mapamboli na désert meme esika désert elakisi esika oyo mvula ekobetaka te nzokani nzambe meme na désert ye akonotisaka mvula mpona kobotisa elingi koloba ete impossibilité na nzambe ekozalaka te batata mpe bamama soki ata ozangi lelo yeba ete nzambe na biso ntango akoya kopambola akokweyisa mbula na ye na mapamboli po ete yokoka kozwa bota mbuma meme na mangongo oyo ekosalaka te ekobotaka eloko te mabanga na mabanga nzambe azali capable ya kosala de sorte que mabele ebota nzete ebota mbuma ebota mpo yo tiso tobakoka kovivre na yango yango David alobi awa ete tata ntango yo okoyaka ntango na ntango mpona kopambola bana na yo kobosana oyo ya yo te pamba te impossible ezali epai na yo te nde na ntina na psaume toleki tokei na mokanda ya mobeko batata bamama totangi ngai na yo mokanda ya mobeko mpe totangaka yango ntango na ntango les 10 commandements ya tata nzambe ezali nini mokanda ya mobeko ezali koreflete mposa na nzambe volonté na nzambe na kati na biso bato nzambe abimisi baisrael na Egypte mposa na ye ezalaki ete amema bango na mbokanelaka kasi ntango ye atie bango na nzela baisrael lokola bautaki na mboka ya Egypte kuna bayekolaki bonzambe na bankoko na bango te pamba te bazalaki kosambela banzambe mosusu bazalaki na banzambe ya bapaya nzambe amonaki ete po ete bato base conduire lolenge ngai na lingi yeke ngai na conduire bango na posa na ngai malamu na pesa bango ba recommandation na ngai na lakisa bango ngai tata na lingi nini na ntina na bango et c'est comme ça nzambe apesi mobeko na bana na Israël l'objectif ezalaki ete moto atambola selon nzambe et non selon posa na ye tata nzambe apesi mobeko na bana na Israël Moïse nde azwi likambo yango bana na Israël bayoki mongongo na nzambe nzambe abengi Mose alobi ete yaka na ngonga po ete nakoma makambo na libanga pamba te soko komi na papier to komi na zelo ntango mosusu nde kobunga yaka Moïse akei pendant 40 jours po ete nzambe akoka kokoma mobeko na libanga nzambe akomi mobeko na ye na libanga apesi Mose depuis avant nzambe akomaki mabanga Mose aza kokita fierté nyonso na mabanga na ye akoma akuti bana na Israël baboki mobeko na nzambe bamisaleli ekeko dans l'entretemps mobeko nzambe alobi na bana na Israël tanga bimisi bango alobi ete nazali yawe nzambe na bino nalingeli bino nzambe mosusu te bobele ngai Mose akei 40 jours seulement bango basali ekeko batata bamama botala biso bato babosani bolamu nyonso yawe nzambe asaleli bango etina pe apeseli bango mobeko ezali po ete ye azalaka ntango nyonso na bango ntango akobenga bango ntango bakobenga ye ye arepondaka asalisaka bango na pasi nzambe ayokaki mawa yango tomonaki ete Mose na kanda azalaki nango abambaki mabanga wana na mabele epanzanaki nzambe alobi na ye yaka lisusu na kokoma nzambe akomi mabanga lisusu na mosapi na ye et signification ya libanga wana batata mpe bamama elingi koloba nini nzambe akoki kokoma na nzete zwa nzete yaka na koma komi na ye mais pourquoi azwaki libanga pamba te na libanga soko komi kosalisi yango ekowumela nzambe alingaki ete bana na Israël bavanda na mobeko na ye na motema na bango mpenza ebunga te mobeko wana bango babungisaki sur 600 000 bato babimaki 2 personnes seulement po bagardaki mobeko mwa nzambe na motema bakoti Josué na Caleb voir même Moïse nzambe alobi na ye mpamba te ye mpe abukaki mobeko
alobi yo ye na bana na Israël osali musala no solo kasi okokota te. Mais t'attendez nini wana alobi yango kanelaka yango wana, mais toi tu n'entreras pas. Nzamba bani kotalisa ye epai nini akoyaki po atosaki te. Et lelo Israël ezali ngai na okimbangisa tokoyokaka mobeko tolobi nini ntina na mobeko. Est-ce que mobeko ekomami na motema na oyo ya solo to ekomami na zelo? Po Nzambe akomi yango na libanga po ebunga te. Est-ce que mobeko mwanzambe ekomami na motema na oyo na libanga to ekomami na zelo to ekomami na libaya to ekomami na papier? Esengeli ti yango ekomama na libanga po ete ebunga te, pamba te ngai na yo nde tozwi mokumba ya kotambusa mokili. Ngai na yo nde tozwi mokumba ya kosepelisa Nzambe na lolenge etamboli na biso po tona kolakisa ete Nzambe afandi kati na biso ya solo. De la même manière aponaki Israël lelo tata Nzambe ayekopona ngai na okimbangisi yango azongeli kaka meme formule mobeko wana oyo apesaki na Israël azongiseli biso olobi nini tata pe mama. Na mobeko tokozwa mobeko moko tokobetela sete pamba te nyonso ezali mobeko po oyo akomaki mobeko ya liboso ye wana mpe akomaki mobeko ya mibale akomi ya misato ya minei kino 10e commandement. Mais lelo tokomartele mobeko moko oyo elobi ete kolula eloko na mojalani na yo te, ndako na ye te, mwasi na ye te, mobali na ye to eloko nini epesami na mojalani na yo. Batata, bamama, bajeune, mobeko yo ils ont apporté ma casse pas battre. À travers mon bekwana, tokobuka kamebeko nyonso etikali. Lorsque moto a commis quoi envier, eloko ya moninga, mwasi ya moninga, kiti ya moninga, ndako ya moninga, mutuka ya moninga, cette personne là est prête ya koboma mutu pona kokamata eloko eza ya yete. Cette personne là est prête ya kokosela moninga makambo. Pour nantina na kotwa eloko eza ya moninga. To so tozongi moke na jeunesse to komona ete kaina azalaki na ye mabe penda te bazalaki ya na leki mutu na musala na ye yo nani ngai chasseur yo nani ngai cultivateur bon likamote bango pe bazali kosala bilona lokola ngana yo boy. Et comme chaque année, il fallait montrer mon que nous puissions vous présenter où nous avons appelé Sinaï na kopesa Nzambe likabo. Et chaque fois, Abel, ce qui a sali musalane, akamati banana, ba pomme, ba nini, atoni si panya, ke kopesa na tata Nzambe. Nzambe ayoke sengwa sepeli. Kaye iye po apesa ngombe ya kitoko, epai na tata Nzambe to, mutoto eloko nini ya kitoko, akeko lukaka oyo, eza na problème, to ya muke, ekonda. Nzambe tu ana oka boye ezana mo problème to ya minene wana ya mafuta na bombi ya mponanga abimi égoïste. Et chaque fois Nzambe soka tali bongo azali kopambola mingi Abel pona nini Abel abana ko pesa na motema na ye elikambo wana Kaina abotikanga abotizua à un moment donné akomi ka ongi kaka Nzambe ya juste pona nini ye aza kozwa bonga na kozwa ah ndenge nini Nzambe bongo ye apesa kaka ye bongo ngai nzokande Nzambe azali kotala motema ya Abel. Abel azali na kulula na eloko na moninga te azali kosala ya koki peut-être abapambole na moke oyo azali kosala Kaina ayokaki mobeko oyo te. Tu ne convoiteras pas la maison de ton prochain, tu ne convoiteras pas la femme de ton prochain, ni tout ce qui appartient à ton prochain, tu ne convoiteras pas. Il y a un qui a monté, Aluli. Tango Aluli, batata mpe maman, kande ye koyina koti na motema. Tango koyina koti na motema eloko nini ayaki, abomi de konaye, assassin, komi, meurtrier. On a dit na kolula. Aboki mobeko, abomi. Opusani Nzambe yo botuna nini wapi ndeko na yo Abel aza akate Nzambe linga bonga na za sentinelle na yo akomi na insolence na miso na tata Nzambe pona kolula eloko na moninga mobeko wana batata mpe ba mama ebotaka
mabe akotina mutu okometre faute na makambo oyo nyonso etikali na mpeko etikali yango ngai na yo tolulaka te nzambe aza injuste te ye apesi lipa na oyo akopesa mfungwa na mosusu akopesa mutuka na oyo apesi mosusu velo ainsi de suite ayebi ye apesa biso selo capacité na biso selo disponibilité ya motema na yo kasi tolulaka te soki oza kolula oyo ya moninga yebe tokokometre masumu ekotinda yo osala mabe oyo ezalaki na kosala kosala te ntango wana operdre ndenge ndeko na biso Abel Kaina akoma lelo exemple ya mabe soki babengi yo Kaina okosilika pamba te azali moto na mabe yango ngai na yo kimbangisi esengeli te tondimaka mai nzambe aza kopesa na biso tozalaka bato na kolula eloko na moninga te pamba te papa simo kimbango nzambe kati na biso akopesaka moto na moto selo dimension ya kondima na ye selo dimension ya connaissance to ya disponibilité ya motema na ye to ndenge ye apambolaka moto na moto me aza injuste na moto moko te malamu kutu kolobaka nzambe merci lolenge na moni ndeko na ngai ezali boye lolenge na moni mwasi na ngai ezali boye lolenge na moni mobali mpe mwana na ngai ezali boye pamba te nzambe wana azali nzambe na bolingo soki ngai na yo totosikaka mobeko batata mpe bamama totamoli solo na mai nyonso papa mpo bakopesaka biso toyebi te tokolonga tokozala lokola Kaina te pamba te lelo Kaina aza ya kotelengana na ntina na kolula eloko na moninga lelo toza na likambo oyo oza na biso mutu na mutu nde akopesela nzambe na ye na ndenge ye abongisi na motema na ye ntango mosusu okomona papa maka abimi na enveloppe ya moke to mama entela ye na enveloppe ya monene nga na kolula te ezali ya ye nzambe moto ayebi biso na motema mutu na mutu akopesa oyo ya kokeli yango na ntina wana batata mpe bamama kolula ezali eloko mabe etindaka biso tobuka mobeko nyonso ya tata nzambe pamba te soki obuki mobeko mwa nzambe yeba ete ezali mpasi na ntina na ngai na yo na wana ntina nini nzambe apesi mobeko e importance nango ezali nini soki mutu ozwi mokanda ya Lévitique chapitre 26 verset 3 tokomona Mose lolenge nini ye alobeli bana na Israël na ntina wana Lévitique chapitre 26 verset 3 ezali condition epesami na ntina na bato ete bakokaka kozwa mapamboli pamba te soki otosi mobeko mwa nzambe yebe tokozwa lipamboli soki otosi mobeko mwa tata nzambe te ezali malédiction ezali pasi nga na esengeli te totosa mobeko pamba te elonga ezali na ntina na likambo oyo ngai na tolandaka pamba te papa te ngai nalobi ete motu nyonso asalaka mosala ntina asalelaki ezali nde na ntina na mobeko toleki tokei na mokanda ya Deutéronome solo toyebi moto akoma mokanda oyo ezali ye moko Mose ndenge mpe mokanda ya mobeko toutaki kotanga Mose akoma mokanda oyo na ntina na koraple bana na Israël mobeko alobi ete mibeko nyonso ezali kopesa bino awa esengeli ete kotambola yango bosalela yango pamba te ekozala malamu na ntina na bomoi na bino yango esika oyo ye alobi na bango na ntina na offrande to dile alobi ete mikolo na mikolo oyo nyonso nzambe akopesaka na yo ezala na misala ezala na bilanga ezala na eloko nini kobosana te kolongolaka dime oyo akopesa na tata nzambe likambo na yo ya kaka na eloko wana na miso na tata nzambe esika nini nkombo na ye kokomisanaka tu lèveras la dîme de tout ce que produira ta sémence, ce que rapportera ton chat chaque année. Mikolo nyonso, nguna nyonso, soki yo osali kosala, okosalaka yawe te. Pamba te kotala bolamu na nzambe Mose alobi na baisraele. Alongoli biso na mpasi, alongoli biso na minyoko. Nzambe wana azali na biso abondeli biso bitumba ndenge na ndenge. Kasi mpona kolakisa reconnaissance na ngai na yo na nzambe malamu motu na moto alongolaka 10% na mvula chaque année
tokenda kopesa na biso na nzambe mpe ya kopambola biso okendaka na yango esika nkombo na ye kumisanaka batata bamama soki totali na mangomba mosusu lelo komona ete chaque fin du mois bandimi bakendaka na 10% kokende kopesanga na nzambe na bango. C'est vrai koki kobima mabe komona ete ndenge nini bakendaka kopesanga na nzambe 10%. Ezali solo amatita mokende na 10% na yo epai na nzambe levite ya kolelela nzambe mpe tapesa yo makasi abakisela yo mapamboli. Mais biso na lingomba ya tata molimo santo balobi na biso ete chaque année mutu na mutu oyo nzambe apesi na yo bongisa mo eloko yaka kopesa na nzambe na yo mpo ete ya bambola yo. Mpona nini mutu akopina ete nzambe azali nzambe ya bolingo toese toye kosoma mapamboli to ndenge nini? Oui, nzambe azali un très bon homme d'affaires nde bakolobelaka. On a dit na banque de l'osoki oki, ok kopesa, ok na banque de sana 5000 banque ya kotala lobi mais intérêt na ngi kozalaki. Na pesa 5000 zongisela na 7000. Na tango oza na posa okozwa omikotisi nyongo. Mais pas na nzambe ya lobi bongo te. Alobi te yo ya kaka na mwa muke ozana. Yo pesi nga muke ngana ko multiplier yango. Banque ya nini leki ya nzambe batata pe ba mama. Asenge intérêt mo kota lobi kutu mutako bakisela yo pesi muke ya bakiselu ebele. Talantina na dime to matondo to ekopesa na tata nzambe lelo. Soki nga naona zana posa ete nazwa mingi. Soki nga naona na posa ya kozwa mapamboli. Kasina ya na pesa na grand banquier wana oyo yo pesi muke ya multiplier yango. Mais pas un nzambe ko ratakate pamba te yazali abongi na nyoso. Deutéronome chapitre 27 verset 30. Et le bete dit me nyoso ezali ya yawe nzambe na biso. Tokenda kopesa yango. Pamba tita mutu kopesa ya kokanisa mbe akopambola biso. Yango na batana pe ba mama ndenge totangi na mukanda na Jean et mukanda na Matthieu o matai wana ezali liloba na nkolo Yesu. Alobete tango ozoya kopesa likabo na yo na yawe nzambe na yo ekokanisi te ngai na mama intele nde toza na likambo ngai na tata intele toza na likambo malamu zwa enveloppe na yo telema lukanga na nzambe naza na likambo na moto ekitisa mokumba wana longola mokumba wana bongisa posoko oyekaka okuye na nko na kokende kopesa eza nango likambo te nzambe lobi vendredi batangelaki biso na mukanda ya Thomas Paul na Bagalate chapitre 6 na mutate ya biso na soirée albi nzambe bakokosaka ete biso bato ya mokili toyebaka mitema na bato te mais nzambe au plus profond ya motema na oyo ayebi lelo toye koluka mapamboli batata mpe bamama soki ngai naza na likambo na tata songolo mama songolo banganga nzambe bazali kenda kitisa mokumba na yo yaka kopesa enveloppe na yo na boboto na ndenge obongiseli tango wana nzambe akozwa yango. Mais soki oye nango kaka bongo na kati na motema noyebi te ngai na mama etel toyokanaka te ngai na tata etel toza na likambo yebe tosali mosala mpunda lobi okozongwa oriske ya kozwa ete nzambe akosi ndenge nini nazwi lipamboli te. Mais est ce que ozongisi motali tango oza koya na enveloppe na yo na fiere nyonso obongisaki na likambo na ndeko na yo talanti na nini mingi tozwaka te oyo ozoya obongisi enveloppe certes mais obongisi motema na yo te malamu tobongisa mitema na biso nomatango moke motu na motu mwai nzambe apesi na ye na mvula mobimba akaniseli tata simon likima okengani ete tata ye tala mainga na zwi soko opamboli nga mingi nakoya kopesa mpo ebele yanga alobi ete dime nyonso ye epai na ngai yawe nakokanisela bino kasi mitema na bino nde ezala dispose mpona kosukisa ntoma Paul alobi na biso kuna na 2 Corinthiens chapitre 9 alobi te mutu na mutu nde oyo ye ayibongisi ayimayima te nazwi mbongo ebele mpona nini natia enveloppe na ngai monene koleka baninga non yo moko ozwi na motema na yo olobi tata na ye kokabela papa pasteur te moto exige yo ni mama pasteur
Mais yo moko mondimo lobete na nyonso yo tata salelinga Covid elekia ba mingi ba kei ba passe elekia ba accident etc. Mais nzambe wana batelinga ba mususu bazana chômage mais yo juma musala ba mususu atoza na chômage oza kozwa mwe loko kuna na Kinshasa kotala mutu ayebita kolia nini akomela nini yango na tina wana ndenge tositoyoki na mukanda ya pso mutu na mutu ayebete nzambe aza incapable te nzambe aza capable même na désert epai ebotakati ya koikobotisa même na bangombo epai ekosalaka mabanga ezali nzambe akobotisa nzete mpo ete akolesa bana na ye mama dirigeante chorale ya dirigeant obongisela biso nzembo oyo boyembaki ya deuxième tour nzambe alobi ete boyebi basekret nyonso oyo ya likolo ya ye entina nini abongiseli biso likambo ezali ete mpo tokokolonga nenga na yo tokolonga ndenge nini soki mitema na biso eza dispose te mama yaka na kopesa biso nzembo ya botoka kosisa mateya na biso pamba te sekret ya nzambe nga na yo toyebi posa na tata simoki mbango kati na ngai na ye ezali nini tata mpe mama etokoyaka na ndako na nzambe mpo na nini pamba te elaka ezali elaka wana ezali na ntina ete tokoka kolonga tolanda nzembo na bandeko na biso ya chorale de dirigeant Bisoto kolonga solo kakase na mibeko misala nyaye tokoti kake na boke ibwa Yesu na bolingo bwaye atike na biso mobeko Fumalo wate ibiso toko mami beko tosala misala tolingana na bolingo ya solo momo kilimo pangwa biso kolonga solo kakase na mibeko misala nyaye tokotika te na boke ibwa Yesu na bolingo bwaye atike na biso mobeko ya suka Fumalo wate ibiso toko mami beko tosala misala tolingana na bolingo ya solo momo kilimo kamwa biso Pona nini toboi kobomba mibeko tokokufa bandeko pona mutu makasi lelo tobongwana tosanzambe tosala misala tolingana tokolonga solo sekele yonzambe toyebi yango malako batata batikela biso toyebi yango pona nini toboi kobomba mibeko tokokufa bandeko pona mutu makasi lelo tobongwana tosanzambe tosala misala
Merci, dirigeant. Batata, bamama, tango tukoya Canada, kuna nzambe, tukote ya maka, na banzela ya prédication kakate, mais plutôt ya banzembo. Nzembo dirigeant epesi biso et conclure maté anabiso. Nzambe alobi na biso tata Kimbangu, alobi, bino boyebi secret ya likolo. Pamba tena mangoma muso makambo tokolobela kawa eza tozolo badi chaka bien na matoi na bango. Pamba te est compréhensible na matoi na bato mususu. Mais ngai na yo toyebi secret ya likolo. Secret wana ezali nini dirige atalisi biso. Tata lobi boto sa mobeko na ngai, mobeko mususu te kaka le di commandement oyo. Bosala mosala Nkolo savant qui n'a pas fait biso mobeko alobete bolinga na bino na bino batata ba mama soki totosi mobeko wana toyebete nyoso wana etikali ezana likambo te pamba te motu azana bolingo na moninga akolula likambo na moninga na yete akolula eloko ya moninga te akosala motu mabete akoboma yete akoyiba eloko nete pamba te bolingo ezali ngana mama na kati na ndako na koyiba ye ndenge nini mpona yebete lipa na ye ezali ya ngai mai oya ye ezali ya ngai jus ya kosoma na ndako ezali ya ngai tina ya koyiba ezali te pamba te bolingo ezali mena ntango bolingo eza te koyina na ebandi kolula ebandi koboma na ebandi ntango wana toyebi ete toza kokimisa mapamboli kati na biso nzembo elobi moto alambisa yo te na ntina na mosala kolemba mosala oyo te kotika te ezala mpasi ezala esengo ntina ezali tolemba na mosala oyo tondima te batata mpe bamama tozala bandimi ya solo lelo toza na likambo monene ya kopesa na tata nzambe pamba te toyebi sekret toza na mposa na mapamboli mingi tokotunaka mpona ndenge esengeli totosa mobeko nzembo epesi biso réponse soki tozongi na mokanda na nzambe na Lévitique chapitre 26 verset 3 kuna elobi na biso motu ya mokanda elobi condition de la bénédiction. Si vous suivez mes lois, si vous gardez mes commandements et le mettez en pratique, je vous enverrai des pluies à leur saison, la terre donnera ses produits et les arbres et les champs donneront leurs fruits. Et lingi koloba soki ngai na yo toza na mposa ya kopambola mesolo tolongola koyimayima na mitema tolongola koyina na mpe kowelana bitumba ezangi ntina tobwana ntango wana tofungoli moyini satana nzela batata mpe bamama totosa solo mobeko matata nzambe tokangama na bolingo ya solo tolemba kosalela tata Simon Kimbangu te pamba te lifuti ezali tala ntina nini nga na yo tobengami bondimi tika ete mwa moke oyo tozwi evanda na mitema na biso tokoma yango na mabanga ya solo kasi ekomama na zelo te Mose nzambe akomeli mobeko na libanga mpo ete efanda libela na mitema na ye me yo Kimbangu sesengeli ete mobeko wana evanda nde na motema na yo pratike yango po yo moto oza nzela me soki okomi yango na zelo ntango wana nde ozali mondimi ya solo te lipamboli esengeli ezala na yo kozwa yango te nzoka nde toyaka awa mpona kozwa mapamboli mpona kosepela na nzambe elongo na likambo ya kitoko ya abongiseli biso papa aza kobomba lisusu te na Brazzaville alobi ete bino bolingi bomona yango tondimi ya tata tolingi tomona me tokomona ndenge nini soki tobongisi mitema na biso toprepare mitema na biso te ntango wana esango wana ekoleka biso na miso tika ete mwa moke oyo tozwi ezala boye tobomba tosalela mpe to mokolo wana tata akanisela biso na kombo na tata mwana tata molimo mosanto amen totelema tobondela prions.
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ces jours. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent les règnes, la puissance et la gloire au siècle des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Seigneur. Tikaki, 1, 2, 3. Tikaki mia epesama, pomabota malingi kolo basosola, basangola sangona ye. Rendisa kondimana bisoto kosama. Tobonde na bolingo na bino misato ya bule nzambe tata mwana mpe molimo santo papa tokorepetaka toujours ntango nyonso esengo na liboto eti nzambe mobateli mosungi nde biso boyo bana na yo toye awa lelo papa oyebi likambo monene toyaki kosala tosali yango toyoki mpe matei mposa na yo ezali ete tozalaka ntango nyonso pembeni na yo mpo ete tolonga longisa biso papa magemi kaka ntango ntango oyo mapamboli oyo kopesaka mokolo na mokolo ya yenga biso tosilisi na ngongo oyo bamosusu bazali nani bamosusu baombeli ebandeli te kanisela baoyo bazali na esika yo ozali nzambe na biso na braza
ntango kopesa mpe mapamboli ya na biso na koteko oyo mosala monene oyo okendeki kosala kuna papa soki ozali ti na mois de septembre oyo kuna yo moko oyebi nzambe batindaka ye te ye moto akotindaka yango papa mabondeli na biso nyonso elekaki na esika oyo oyokaki yango na ntango oyo nde te tolingi kokabwana yo okabwanaka na motu te toyaki na biloko ezanga miso matoi yo matoi na biso miso na biso bomba biso papa bapembeni mipanzi liboso nsima ozongisa biso na bandako na kimia na ntango wana tokozanga kopesa yo matondi te na nkombo na bino misato ya bule nzambe tata mwana mpe nzambe molimo santo amen ya fafala yoke olawe Batalha na Yona,